Mbote mbote bana na Nzambe. Mama Kiese Tosangana apesi bino lisusu mbote na kombo na Yesu. Ndenge boyebike Mama Kiese Tosangana alingaka ko deplase koya na bazamba pona kosala musala na Nzambe. Oyete Bible ezali koloba bandeke na likolo bazali koyemba bana ya bato pe sengeli kosanjola. Wana Yesu tango akutamaki na mwasi ya Samaritaine. Mwasi ya Samaritaine atunaki ye, na yebike basambelaka Nzambe na Jerusalem. Me yenda lobaki na yeke, Nzambe basambelaka yeka na Jerusalem te. Yangwana esika nyonso biso tokuta mbalingami, apotre Paul azoloba na Rome, na Rome 1, na verset 16. Kenga intoma polo na te ya kaliloba na Nzambe na yoka ananga soni te. Yangwana balinga mi lelo na yelibino lisolo na yebi kebele bako eniorango. Ebele bako loba mama Kiese lisusu. Po video oyo na salaki ya manipulation ya mibali. Ba misusu bakanisi ke ezande bango mutu na lobeli. Nzo kande liloba na Nzambe. Soki ebimi ekutami okutami na yango. Esengeli obongisa, esengeli ochanje. Balinga minyonso mama Kiese alobaka, ekuta makana Bible, ekuta makalibanda ya makomite. Balinga mi lelo na yelibino exhortation, oyo etalike, esengeli to respecte basali na Nzambe. Esengeli to bondela pona basali na Nzambe. Malgré basitation, ya basali na Nzambe, balingami. Na yebi sabino keza basali na Nzambe, nion sote, baza basali na Nzambe ya lukuta. Ngai na zolo babalingami, tobonde lapona basali na Nzambe, oye bazaliko te ya liloba na Nzambe, na ndenge ya solo. Balingami, Bible ezaliko loba na biso ke nzoto, eza feble, memolimo, ezali makasi. Mebiso, tokondana kanano. Toyeba kananu tina ya likambute meto kenda kakaka na kukondane. Peto longwe na eglize. Tokimi eglize. Pona nini musali na Nzambe akwei. Eske balinga miesito bonde la pona basali na Nzambe. Nalibonde li na yo. Soko zala kentersesere, soki kentersesese. Eske so bonde la vema ozwa jurne mubimba. Ozo bonde la ka pona basali na Nzambe. Me balinga mi lelo. Temi na biso ezali tobonde la kapona basali na Nzambe. Balinga mi musali na Nzambe mo kote. Bible ezali koloba na biso tozali na 5 ministères na kati ya Bible. Tozali na évangéliste, tozali na pasteur, tozali na prophète, tozali na apôtre, tozali na docteur. Hallelujah. Toyebi bapotre ya Bible, neti Luc babengi ye docteur, accompagnant ya potre Paul. Balingami, molimo ezali makasi, menzoto ya mutu, ezali pete pete, eza feble. Ndenge balobaka, soki bangala batu balobaka ngo, nzoto ezali mutau, balingami. Esika nzoto ezali mutau, esika nzoto ezali feble, yango esika probleme, ezo wuta, oye ezo kobambaka basali na Nzambe na mabele. Balinga mito kene na muvumate. Soki likambwe kwa ina musali na Nzambe, memi bakretye ba oyo basimba ka eglize, sika musali na Nzambe azali, babandone na bango poste. Balinga mi eglize tokenda kapona basali na Nzambe te. Mutu na muta kenda kapona zwa parna ye balinga mi. Me tokenda kate pona kotala ka basali na Nzambe. Tokenda kate pona kukontrole basali na Nzambe. Musali na Nzambe tangu azo ningana. Ata ningani nanu te balinga mi. Musala ya yona ngaitanke bandimi. Ezali ya kobonde la pona basali na Nzambe. Boka nisateke mama Kiese po asala ke exhortation. Nazamu ndimi simple na kati na ban. Menzamba pesinga igrase. Ya kosala ka exhortation. Nazamu ndimi simple. Apotre Paul alobi. Ezana tina teke na weli la poste. Ezana tina teke na koma lukola nani. Balinga mi. Musala ya Nzambe sengeli mutazo salango akita. Pwete Nzambe amata. Ngana tele milaka mingi na maloba ya apotre Paul. Apotre Paul alobi ngai polu na mimatisa na zanani. Esengeli ngai polu na kita.
balingami to bondela pona basali na Nzambe. Tango zo bondela pona musali na Nzambe, bondela pona eglise, bondela pe pona bandimi na kati eglise, surtout b'intercesseur, b'intercesseuse, to zali wana balingami pona kosimba lingomba, intercesseur azali mutu na kati ya eglise, protocole azali mutu na kati na eglise. Balingami, soki nazolo ba pasteur, na lobi kaka pona oya te ya kalibosote, badiakre baza basali na Nzambe. Groupe ya louange baza basali na Nzambe. Kombe de fois même ba jeune fina ba groupe ya louange bazali kokweya. Pona nini ezali nzoto? Balingami. Kokweya za pona mukolote, kokweya pe ezali pona mwana mukete. Me eloko kaka tokoki kosala balingami, eza koluka elongi ya Nzambe tata oya zali na bomoi. Tango musali na Nzambe azali kokweya, toza wana pona kotelema. Nzoto ezali na bolembu, ndenge na utaki koloba, nzoto ezali feble balingami. To bonde la pona basali na Nzambe, to bonde la pona mabota na bango balingami. Omoni basali na Nzambe, nasire tozo mona kati na ndako na bango ba katastrofe ezalaka. Bano bayoka kate ezalaka toujours basali na Nzambe. Bano bazo sente ezakaka bana pe ya basali na Nzambe. Peut-être pe mama diacre na kati na église. Bana na ye na kati ndako ba comporta ka bien te. Peut-être yo moko pe mundimi na ba. Bana na yo ba comporta ka pe bien te. Me tolobite ke mama diacre te ya kabana na yete. Tolobite ke pasteur te ya kabana na yete. Balinga mi Satan azarize. Omoni Satan azarize. Soki amoni pasteur aza fort ako kota na bana pona kweisa pasteur ako kota na mama pasteur pona kweisa pasteur balingami soki mama pasteur azali makasite tozo mona pe ba mama pasteur bazo kweya na ekobo meto tiolate balingami to sekate tozo sepela na ko partager ba mitakala haleluya ya basali na Nzambe eza dini tena miso Nzambe yo oyo partager ka mutakala ya musali na Nzambe oyo Nzambe apona ozali na bilakeli mabe. Haleluya. Ozawana papa oyo benga ki dadi na kati eglise. Dadi. Batata na biso kuto babota biso to benga bango ba dadi te. Meto zwa basali na Nzambe to pesa bango bakomba ba dadi. Me musali na Nzambe soki abimisika liloba mabe. To yebaka yango ke musali na Nzambe za na nzoto na makila. Bible ezali koloba na biso na Ecclesiastes 7:20 ke mutu ya bosembo na mokili oyo azalite. Musali na Nzambe akokipe ko bimisa pe maloba mabe ebeti si yo pe mabaku metangwa bimisi maloba mabe balinga mitoko sala nini tanke b'intercesseur esengeli to bondela pona ko bondela pona musali na Nzambe omonike musali na Nzambe azali ko bima na nzela mama bondela pona musali na Nzambe azonga na nzela balingami. Toza wana te pona kofinga, toza wana te pona kotiola. Eske to yebi misala na Nzambe basali na Nzambe basala rapona biso. Ta mususu yona libota na yo za ya kolala. Obondela ki libondeli ya 3 minuti. Me pasteur azo jene, pasteur azo priye balingami. Pasteur azo kotia eglizi na maboko na Nzambe. Azo tia eglizi nyoso, bandimi nyoso ya mukili mubimba na maboko na Nzambe. Me yo ata mukolomoko to fukama, obondela pona pasteur pwete kombo na yo, songi, kombo na yo, matongi. Balingami, Jésus revient bientôt. Esengeli to bongo la mitema balingami. Nakati eglize sika biso to sambe la kerere ya muke kaka. To zalaka na biso ya kovanda te. Makolo na biso zalaka nango ya kotelema. Erere ya muke kaka biso wana to pakati mbangu. Haleluya. Balingami, na yeko lobela mutu mabete. To se comprendre. Soko moniko kutami na kati exhortation oyo ndeko nanga mwasi ndeko nanga mobali oyo tile milaka kaka basali na Nzambe change eko zala malamu tile milana oyo basali na Nzambe oyo soit 10 ans baza ko sakanila ka kombo ya Yesu me pona bango pe ezali pona ko tile milaka bango na ndenga mabete to bonde la pe pona bango ba bongo la nde mitema mukolomoko ba yeba Yesu balingami David. Tozo mwana David na kati ya Bible. Minyoko nini oyo David azua kite balingami. Minyoko nini David azua kite balingami. Zagaka ye mutakotela mwasi ya musali na ye na kikozo. Balingami, Nzambe tosambe la kaza jalu. Nzambe tosambe la kaza jalu. Tokeba.
balingami sali eza individuel yo yebite ke pasteur wana tangwa kuei lolenge ni nake kofuka mami sala ni nazo sala pona sambela nzambe atela misaye pe bible ezali koloba na biso haleluya ke musali na nzambe ata akuei nzamba atela misaka ye ye moko pasala kamakasi atela maka ye moko asala kamakasi ndenge nini balingami na kati ya kati na chambre akotia bandiko adore abandiko bele la nzambe wana ayoka ye mawa nzamba atela makalobi musali nanga ata kweyi seti fwa nazali wana pona kotela misae. Haleluya. Pisome 37:24 balingami. Balingami pisome 37:24. Pweta zali mutu na bosembo. Ako tele mapweta za mutu na masumu te. Azali nde mutu na bosembo balingami. Bosembo na ye. Misala na ye tanke nzamba pona ye. Yangonde sala kanzambe. Atela misa ye sika kweili. Ayoka peli bondeli na ye. Balingami jobi ya kwe ya kia sala kinini. Pasi ya jobi ya finga kinani. Balingami. Sali eza individuele tokeba. Soki tokoti na mukanda ya Job 42 na dernière verset ya Job tokende komona nzambe a rekomanda ki baninga misatu ya Job bakende kosenga Job pardon bakende kotika ba holocauste haleluya ba holocauste wane zalaki pona Job te ba holocauste wane zalaki pona désobéissance oyo bango bazalaki nango devant nzambe pwete bango bayebaki te pasi wana e uta ki na nzambe balingami bible zali koloba na biso nzamba tanta kabiso te maleki sakabiso na be preve peut-être pasteur wana nzamba lekisi yene preve peut-être pasteur wana nzamba utiliser yena lolenge wana yo siko yo tomboli mapeka pona koloba mabe na tango zali koloba mabe ya pasteur ozoko finga kana mama pasteur alia kana mbongo wa mabonza bongo akende kolela wapi soki mama papa pasteur asala kata zo sala na kati eglise na mutu akeibi langa balingami na mutu azo sala musala na nzambe le premier ti le 30 fasera jena kapri ya kapona bandimi na kati eglise pe pona eglise ya nzambe ta mususo pesa kana yoka ka 2 francs kaka ya pamba 1 dollar na kati eglise me ozoko tsola ka mama pasera lia kana mbongo mabonza bongo akende kulia wapi esika mutasala kabalinga mesika mutaliaka yo peso ko kena ko sala ka nettoyage mbongo ko lesila bana na yoko utaka na nettoyage bongo siko pasera za musali na nzambe azo sala na kati na yetonga akolela wapi tango bino bozolala ya fuka mi azo bondela pona bino yo oyo balinga kiba yako boma na butu yo oyo balinga kiba yako fina na butu nzambe kuna libondeli etoki osali nini obiki na libondeli ya nzambe tata balinga mi bana na nzambe. Nzamba zali na bomo ibalinga mi. Nzamba zali oya zala kipako zala libela na libela. Babengi ye mokonzi na mapinga. Babengi ye kosi na yuda. Kanda na nzambe balinga mi etele maka. Kanda na nzambe soki etele mi. Mutu moko tako yeba kwa retango. Tokeba na basali na nzambe. Tokeba na basali na nzambe. Oya kotele malikola basali na nzambe, fimbu na nzambe kolandae. Balinga mina ye kwa verture bino. Po tolekisi na ngai moko pe na anakati. Tolekisi na koloba mabe ya basali na nzambe. Mena lobi bie balinga mina ye koloba pona basali na nzambo bazo sala musala na nzambe ya solo. Oyo nzamba pona, meba oyo nzamba pona te. Na lobaki yango bien naza profeti te naza pasteur te naza evangeliste te naza soki nani te balingami ba poste wane lobela kanga eloko te naza mundimi simple na ba oyo nzamba pesi ngolu ya kosala exhortation balingami apotre Paul azolo bangai Paul na weli la nini apotre Paul alobi na Rome 7 ngai mutu na masumu malamu ngai nalingaka kosala na kokaka kosala yango te mema be oyo ngai nalingaka kosala te yango nde yaka pona sala na yango balinga mibana na nzambe yoka libondeli ya apotre Paul alobi na verset 24 angai polo nani mutu akolongola ngai na mikakatano oyo ya masumu
keba ndeko nanga mwasi ndeko mobali keba ndeko nanga mobali ndeko nanga mwasi oyebite ke lolenge nini ya libondeli pasteur asengaka oyebite ka kendo fuka milaka nzambe na ye ndenge nini eza ba pasteur nion sote basala ba bureau pona basi balinga mitokeba ba pasteur basala ba bureau pona basi baza ba pasteur ba yebina nzambe te balinga mikote ya liloba na nzambe eza ko yeba nzambe te sali eza individuel tokeba respecte pasteur sutu ba pasteur oyo bazalaka afuka makabandimi babonde lipo na bango foko respecte bango ezalo kolanga pasteur nanga papa tungisa adamo ami kitisa aza pasteur oyami bonza afuka maka bandimi babonde lipo na ye balingami soki bomoni pasteur ami kitisa balingami eza azarte eza grâce eza cadeau na kati ya église pe na kati ya libota na yo oza na cadeau ya munene pasteur ami kitisaka me ba pasteur wana ba mikitisaka bango te biso tolingi na ba pasteur bazalo lendo balingami Beglize ezali na nguya na nzambo ezali na molimo mosanto tozali ko kite yango tozali ko landaka bambunda tozali ko landaka bemporte kwa balingami Sute eglize wana soki kitare beta kate bobosana eglize wana soki ezana groupe louangité bobosana balingami tozo luka nini bana na nzambe tozali ko luka nini Ok eglize ozo kontrole mama pasteur ala ataki nini Papa pasteur alati nini? Bana mama pasteur alati nini? Balingami. Tozo kende eglize pona tosambela. Tozo kende eglize pona kotiola basali na nzambe. Ah, meto bongo la mitema ko balingami. Soki to bongo li miteme ko zala malamu. Pwete Yesu Masiya azali ko zonga balingami. Esengeli to milengela. To milengela. To milengela baba. To milengela. To milengela o mukolo Yesu akozonga akokuta kondima baba to milengela Yesu to milengela to milengela o to milengela ba mama to milengela baba to milengela To milengela baba, to milengela Yesu, to milengela baba, to milengela omukolo Yesu akozonga, akokuta gondima Yesu, to milengela baba, to milengela balingami, omikanga singa na kingo likola kotonga basali na nzambe. Omikanga singa na kingo likola kotonga bana pasteur, omikanga singa na kingo. Balingami Pasteur akoyoko tia mwana nena singate to mama pasteur soki ayebi nanu nzambe te pasteur akotia ina singate papa pasteur azawana pona kobonde la libota naye yo pe na lingomba ozawana pona kobonde la pona musali na nzambe bonde la pona musali na nzambe balingami bonde la pona basali na nzambe bonde la pona basali na nzambe na tango yo zali ko bonde la pona basali na nzambe gloire ko matana lola gloire ko matana lola balingami nkembe ko matana lola pe libota na yo balingami eko pambola mapwete aza nzambe Haleluya. Azan zambe oya organiza kanyonso. Azan zambe oya simba kabasali na ye. Azan zambe oya sala kana tango ekoki. Yeba kamusali na nzambe wana yo zotika. Yende muta proteja kalibota na yo. Yeba kamusali na nzambe wana yo tiki. Yende muta sambe laka fuka makabonde laka. Ata ukende na yo soki wapi. Esika yo kende pastera wana kuta yebi yote. Omoni ba pastera tango yo. Batala kakaka batu oya zalaka na bango liboso na iglizi. Balingami, bana na nzambe. To zale sika moko to sala musala ya nzambe. To vanda veme sika moko na boboto nionso pona to sala musala ya nzambe. Balingami toko mina tangu ya suka. Mukilezo suka. Melilo bana nzambe bible lobi. Eko suka te. Nautiko yemba to milenge la bana na nzambe pwete mukolo Yesu akozonga eyebanite omuni Yesu wana botamaka ezaka ka ye wana pe mutayaki kokufa nikuluzu minyoko na ye bandaki na mukolo ya mbotama na ye balingami me alembaki bisote balingami batioli oh
papa pasteur na ye kwankuraje yo papa na bana na ye kwankuraje yo papa na bana ebele nzamba pesi yo responsabilité ata soko kweyi deja combien de fois papa na ye kwankuraje yo mais na tindi yo te ke continue na tango kweyi mbala moko ndenge bible lobi nzambe soki atelemisi yo telema ko zongela lisusu te marke ya mwasi wana ya ndumba na Jean 8 nzamba lobaki na eko peshe kende ko peshe lisusu te me pasteur pe na eko peso toli soki okweyi deja soki deux fois soki okweyi deja une fois me libere mwana mwasi wana yo zwa na eglise te libere mwana mwasi wana na ozwa na eglise vandisa kondima ya mama pasteur na ndako tranquille na kondima na yo moko fimbu na nzambe ezali pe papa pasteur bona ye ko tombola bino te na yende kolobela bino po trop c'est trop me bino moko pe bo se contrôler bosa la musala na nzambe na ndenge sengeli bo se contrôler ba mama pasteur bo soutenir ba tata pasteur mubali ata za faible ndenge nini eza na tango pe ba pasteur pe ba lembaka me mama pasteur ozali wana pona kotombola ye mama pasteur ozali wana pona kotela misa papa tango azokuya peut-être pe ba mama pasteur pe comportement na biso basi ezali ko bimisa ka pe mibali libanda. Est-ce que maman pasteur na katanda ko comporta ka ndenge nini devant papa? Eza pe na ba maman pasteur musu bazana maloba mabe. Na église azali mu santo, mais na kati ya ndako catastrophe. Maman pasteur ko comporta ka ndenge nini? Zala kingo simba mutu ya papati. Oyebi basi obatanga mana Biblia te tozana posa ba mama ya Jérusalem. Tozana posa ba mama Jérusalem tobi manalo yenge balingami tobi manalo yenge est-ce que Yesu batuta ki ya sala kinini mama pasteur soko yoki kaka pasteur asali ekobo balingami ba pasteur bakosi la bango pe makambo mingi eh asali na ye eloko moko teme basali ye pièce mutazo bengi sa ina ndako na ya bonde la pona ye nzoka nde asali deja tse kamera balingami mwana mwasa longoli bilamba mena yeko yebisa yonde ko ya mwasi oyo yo tanta ka ba pasteur o bengi sa kabango ba ya ko bonde la pona yo pono sala kabango bisala sala banga nzambe pwete kanda na nzambe eko zala likolo ya mutuna yo mukumba wana yo tambola kanango ya kokosila ka basali na nzambe makambo okosuka mabende konanga mwasi ozoteka libota na yo sale savoir bato batinda ka yo bako laborateur na yo bokeba musali na nzambe yo kweisi musali na nzambe oyo nzamba pona mefimbu na nzambe ekozala likolo abo moyina yo ebele bakoma bakoke tolobaka tozana ta ya grace nzamba lola silika kalisusu te mekanda na nzambe ezali tozo mwana bevenima ya ndenge na ndenge na se ya moyi oyo ndenge ezali kosala mapona nini kokosi la basali na nzambe makambo musali na nzamba zana ye innocent frère na église zana ye innocent eza yonde muto deranja ka frère na église balingami tobanga nzambe tomilengela ba mama tomilengela bandeko nanga mibali yesu azozonga tomilengela ba mama tomilengela batata tomilengela tomilengela o mukolo yesu akozonga akokuta kondima yesu tomilengela tomilengela eske yesu tango akozonga na liki dizwiti witi akokuta kondima toza wana pona kotsula toza kaka pona kofinga toyoka kakaka tomona kate balingami me toyoka kakaka na koyoka biso bandimi tuwa makasi meto bima na apokalipsi 3:15 to yamba yesu azali na bomoi ozo mwona teke na apokalipsi 3:20 jesu christ atelemi na porte balingami azali kozela nani ya kopusana pweta kenda na ye longo alobi oyo ya kopusana akozala moko oyo akozala na ye pona libela libere basali na nzambe oyo yo kanga mikolo nyoso kaka basali na nzambe kaka basali na nzambe kaka bana ba pasteur kaka mama pasteur wana banda bo banda kotonga mama pasteur ya eglise na bino me mama pasteur soki alata ka biente bino bandimi pe boko yuko sala pe konzasyon bo sombeli ye pe loko ya kitoko oyo koyuko bimisa mama pasteur kitoko ti
Botonga kaka mama pasteur bozo ganga ke bali ya kambongo wa mabonza meta msupe mama pasteur alata kape biente siko mbongo wa mabonza ngobino bozolo babali ya kambongo wa mabonza na modele wana ya mama pasteur tabino moko oh eza grave Yesu azozonga balinga mito milengela Yesu azali kozonga balinga mito milengela soki to milengelite ekozala mawa na bomo inabiso Yesu azozonga Yo muta matongi, tikala na matongi. Yo oyo mona akaka musali na nzamba zala akaka mutu mabe. Obima jiji balingami, ba jiji na katia beglize, bazali ebele, ba jiji oyo bazanga nzambala, ba jiji oyo bazanga mesa, ba jiji oyo bazanga biki, batondi sami pena lingomba. Ndenge nini toko benda bapayen, ba oyo tobenga bapayen na libanda, pona ba ya kwa dure nzambe. So ki biso moko nano na kati eglize, to sili sa deja pasteur loposo. Biso moko na eglize, to bimisa sekele nyoso ya eglize mpua libanda, ba responsable ya eglize. Hallelujah. Bintercesseur, bintercesseuse ya eglize, ba sekele ya intercession, e bomba makana motema ya mutu. Natango mutu aye na sije na ye balingami, eza pona kozwa sije wana na makanisite, eza pona kozwa sije wana na kate na motema, sije wana komisa yango ya yo balingami, banda ko bondela kapona sije wana, butu pena moi, bondela kapona sije wana. Me bapesi yo sijete pona nini lobi lobi to yo kango soki na wije lobi lobi to yo kango na makela duzombu lobi to kendo kokuta ngo na matadi no balingami to banga nzambo azana bomoi sekele ya intercession etika la kakaka na kati intercession ba responsable ya beglize to yoga pe makambe bele eloko elobama ki na eglise songolo mpakala na ba responsable eloko wana ebimi eloko ezala ki sekele eglise kutunane yebi angote ezaka ka sekele ya bino ba responsable me eglise wana e deplase deja ba montagne ah bandeko nanga basi bandeko nanga mibali to banga nzambe Yesu azozonga Yesu azozonga balingami Yesu azali kozonga Yesu azozonga Yesu azali kozonga. Eske tango tofinga basali na nzambe, biso moko tomi monaka, biso moko tomi talaka, biso moko tomi yebi, comportement na biso to yebi yango, lolenge na biso ya kozala, to yebi yango, eske tondimela nzambe, to tondimela nzambe na maloba. Oh, tala Matthieu 7. Verset 1 tina dendenge lobi. Yozo weli laka kolongo le loko na lisu ya pasteur, na lisu ya mama pasteur, na lisu ya mundimi songolo mpakala, na lisu ya mwana ya muninga. Eske oye zali na lisu na yo na lisu ya mwana na yo. Eso longo li yango. Longola nano mabe oye zali kati na yo. Pono kendo koswane lisu mabe na ndaku ya mutu. Longola nano mabe oye kutami na kata ndaku na yo, bongisa nano ndaku na yo. Apotre pola lobi na mukanda Timote, bongisa nano ndaku na yo, simanango ko bimalibanda okeko kritike. Meyo na ndaku na yo bongisa ke lokote, zongo zongo, limero zero. Me bando tela mila baninga, bando tela mila basali na nzambe. Ata mukolo moko kutu nano salateke lelo tika na bonde la nzambe ndenge na zanga moko. Ozela akaka okende mukolo ya eglizi soke koki pono okende kusambe la nzambe. Balinga mito bongo la motema. Ngama Makiesse Fundation Tosangana. Natiki bino na kombo na Yesu. Na yebike video oye beleba kwe nyorango. Pwe bele balobe laka mabe ya basali na nzambe. Mena ye kwa verdure bino bokeba, basali na nzambe bango nyonso, bazaba tako tushete. Bamisuso bazosa na musala na kosakani la nzambe, tushe na yo bango, nzamba kosala yo elokote. Me basali na nzambe, oyo nzambe apona. Balingami, bapona mi bazali. Matthieu 22, 14. Bible zali koloba na biso, basali bazali ebele, me bapona mi bazali muke. Omoni bapona mi wana o bazali muke, bango wana pe nzamba batelaka. Tika nzamba lola pambola biso,
Video oyo esika ekokota na bandako na bino gloire à l'éternel. Oyo akondimango apambolama. Oyo akondimango pete apambolama. Balingami. Ngai mama Makiesse. Bokoki koluka ngai na YouTube. Na Fondation Makiesse Tosangana. Nazo sala musala ba vevi ya bakoko bana bane tike bendikape na oyo ya muke Nzambe azali kopesa nga yango nazo salela mena zane lokote balingami omemi ta nazo luka pe aide na bato ba ebi mama Makiesse na bato ba kogi ko luka mama Makiesse na naposa aide na bino boya boya tosangana boya tosangana tozala na bumoko tosangana Na lisanga ya bana Nzambe, lisanga Makiesse. E poni mutute, bakoko, bavevi, banetike, o boya kozwa, baba. Na lisanga ya bana Nzambe. Lye Fondation Makiesse zo sala ensemble na Amour Family TV. Amour Family TV, e simba mina mama Fifi, la douce, la douceur. Ma sœur propre, avant d'aller à Deutschland, Mutabundes, yende, maman sociale, écoute, qu'on est comme maman qui est. Donc, il n'y a pas de grave. Nzambe alola, apambola biso. Gloire à l'éternel. Maman qui est, atiki bino, ye, azala kaka kolo zamba. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu.